Eza mibe msuba kinena bongo simba bakisi ba makata na bongo tile mana ngote bazala na bango bongo. Meza pe na basi msusu pe malinga na bango bongo te. Papa lobi ke mobali kutunde ngazabo banda fanani na ndaku mobali ana tile mara na yete. Oyo deuxième presque appel oyo ndeko mwasi abenga kinga na téléphone ayebisa kingai yango na olo bana ba papa na biso balanda ka biso mingi papa bomibongisa baninga ba pesa kata mu Kongo baninga ba pesa kata bana po basi musu baninga pe ndetinga ndina za bunga ndinga pinga bo ali na goro pensa makasi mama sunga papa soko moni eloko wana ezo sala te papa zo sala ngote ifo sunga ye lukata bato basali saka bato basungaka papa akozonga ne normal yango na oyi bisa ba papa bosi baka bien ba papa mais yo papa ozaka mto lemba na yo baluka okoma nokola soso moko boya poli mbula oyi ba nonde basi baka mwa cité oyi ba nonde basala mwa cité yo za nokaka mto lemba lemba na yo oza mto lemba. Mais papa le yo comme il a pris à ko ça le ko si ba moi si na yo ozala ka ndenge nini est-ce que ozala ka propre o soigner ka nzoto na yo pour moi si mususu kuta koko ya pa mobali ne boy akuchi penja mobali ne pe o papa le tondie na sa makolo mais yo e batande ba katra mbadi no ba qualité mobali nkute koma yi mulai lokola suki ya meshi ya mwasi mobali oyebi atande nga bapesa ka mama mbongo te zwa mbongo oke osombela nga sengle sombela nga kaleso mwasi msusa eba ateke na mbongo nga moko tika na sombela mbali nga mwa kaleso mwa nini mwa sengle osomba kana ote mibali bo change ba comportement na bino biso basi to lingi bino makase me bo change biso pe basi to so change bino pe mibali bo change congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là Macam Bois Danger dit Kitok Congo Dialogue bana poto bana kin balandi biso bato balingaka Nadej Mujinga ezanga yeyo na eli susu Nadej wa pesa kabino bileng Nadej wa pesa kabino ba sentiment ezanga yeyo Nadej Mujinga mama popo na leli na lobi eza pema makasi pema na bato o balanda kanga bato o basepelanga bato bakrakanga bato bapesa nga bileng na oyo kapasi makasi po balobi nde eza Nadej Mikolo nde Mujinga mwana muluba mama popo yende mutasala kabino bozala na pesi Francine Ningembe na pesi o bambote na makasi mer nanga mamu apesa nga bilangi mamu apesa nga nzala eza nde yonde mutosala nga pona nzala boye mutokomisa nga nde nzala boye ba sentiment ya trop et pas ya Francine Ningembe. Na pesi Aisha Lens vrai chéra mboka au moins sa moindo na pesi ba changer nyonso tu ya Phoenix na pesi bino bambote na bino makasi ba changer o ba pesa nga mo ba sana bo pesa nga sala nga bien sala nga lengi na pesi bino bambote na bino awa naza ko sale mission na agora na sa defeti moko boy eza na Veni Canivo na bo marché Phoenix na tel Phoenix o ebi Phoenix akomona eza sa defeti agora basala ba fete na bango na ba mariage hein ba mariage moko boya kanda bino mo bo mona kaka bino bo mona esthétique nango bozo mona kaka agora sa defeti moko munene ata boza kombia boko kuka na bino malili moko boya kati so zo sa defeti yo il faut la tela mama lili po so la tela mama lili te okokufa na pema makasi yango balandi biso na pesi bino ba bizu ya trop na bino monde entier mobima mibala bien basi bien na pesi bino bambote na bino na sekate na lobi bo na tibli ou likola table na bisa ki bino na ngo na fourchette na ngo ko lia na maboko eza na Nadej Mujinga o azolia na fourchette aza na sentiment na e o pa zolia na maboko aza na sentiment na e botala akaka bo binganga bo ebisanga nana ngwa liaka na fourchette yoka sentiment nana ngupa liaka na maboko yoka sentiment eza Nadej Mujinga nde mtu apesi bino ba sentiment ya makasi ba sentiment ya koleka bino mo bozo monanti ba nzoto ango mwasa boye bozwa e wapi mwasa boye bozwa e wapi mwasa tonda partout eska mukie ezate eska mukie ezate na leli pe mama kasi
pema ezo matanga tilikolo likolo makokite yango na hotel semino bato bolinga biso na elisusu na lobby ba ebisingai simo bwa ebisinga abenga na telephone alobi nanga mobile nekutu asibaka na yete bakomi pre baboyana na libala na ebisi yete mama baboyana rate mekano kosel moi geste moko boya mukie e mususa osepira nango e mususa olingango me fia na ebisinga te mujinga na okukana ngai te deja komo pesa nga ba passe moko boye na okukango te po na simbe bwa lingi te nde mobali ne atile mana ete mobali ne atile mana ete mo sa ibaka na ete mobali pende atile mana ete mo sa ibaka te mushu msu na fandi bwa mo sa benga alo mushinga boni ngana bise na za malamu a nde na za bokutu et après mingi mama ngana za ngana komi nga pre na bimalanga na ndako libala po mobali na ngango azotele mana ete azotele mapenza na ete ngana bise a mobali azotele matende on a des banga mongo na meki penza mobali rien mobali azotele mate et pesa ki biso passe makasi et pesa biso penda passe makasi balandi biso bato bolinga biso bato bolanda biso soki mwasi akomi na rythme ya bongo kubwa ya mobali po mobali atele mate se mobali ozape mabe eza mibai msuba kinda na bongo simba bakisi ba makata na bongo tele mana ngote bazala na bango bongo meza pe na basi msusu pe malinga na bango bongo te esa la passe mais ce pourquoi nazotuna papa lobi ke mobali kutu ndenga zaboe banda fanani na ndaku mobali ana tele mara na ete oyo deuxième presque appel oyo ndeko mwasi abenga kinga na telephone ayebisa kingai ke mobali ne kutu ndenga zana ti bafanda kati balalaka mobala simba kete depuis babalani e komi deja soki ba 3 ans 4 ans mobali asimba kete eloko monte nde mobala zana maladie ya se aza maladie ase likatete le manango ete yango na olo bana ba papa na biso balanda ka biso mingi papa bomibongisa baninga ba pesa kata mukongo baninga ba pesa kata bana me yozo eloko sentiment oye koko peso sentiment yozo ki oteka me obala ki mwasi poani futika nuko bala mwasi fozala no bongo fozala ka kolinga mwasi mo babasi na balabala po ba pesa ka bino ba sentiment me kolinga kate ke mwasi aye baka mobali na ngasala ka ngati mbai na ngebo unite le mante pour basi musu bali ngapi andeti ngani na sabu ngani ngapi ngabor ali nga goro pensa makasi wala ba minga ngogoro ezala ya muke mezala mulai ezala munene ezala pe mulai et que ça la bien po ezo ça na ba sentiment mo bo ezo tuta nga et que ça la bien na oyo ka ba sentiment mais na pesa ki nde kwa mwasi ozo landanga na minute oyo na pesi yo conseil mama sunga papa soko moni eloko ana ezo sala te papa zo sala ngote il faut sunga ye kata bato basali saka bato basungaka papa akozonga ne normal ndengo lobo lingara mobali no makasi papa ozonga ne normal ozonga na ba sentiment ni sala bien yango na oyebisa ba papa bosi baka bien ba papa bozo si ba bien te basi ba kompe ko ki mabino ezaka te ba mama bozo si ba bien te moi si ebongi ozui moi si pe fibi moi si osali moi si pe biloko mongo bo epenga o moi si kutu akoko supporta ngote mele moi sa zoke bwa tamba li musa tali shina nzela ao ya na ete po ebi ke mo balonga na zui asala kanga bien mo bali wana penga asala kanga bien mo bali ana akota kanga bien mo bali nangana tobeta kama solo tobeta kama solo eto sakala baninga mama tika webe sika na uchi kune kanginga penza matoi na ndenga mistiki e kanginga matoi na kokite na oki pema matoi penza e kangami e kanginga matoi umu napele kusulwa na papa bon papa pala bi oui ayo ki me ay mwasi na penza na tubiye lelo bie me yo papa oza ka mto lemba na yo baluka okoma nukoda soso mwako boya poli mbula weba anonde basi baka mwasi te weba anonde basala mwasi te yo za nukaka mto lemba na yo oza mto lemba Olembaka nini? Soki yo moko yenda olia biloko na yo. Ngana lia kangote, yo salanga nde mutema na ngese pelo salangai. Yo soki no lia biloko no kwelembisa ko ya ko berisa nga mukongo. Na bando ko nguru ko tongu tao, na balosaka balosaka nga muko. Me yo pe il faut salaka. Yo pe il faut salaka. Ezate ke nga muko ka il faut na salaka te. Papa yo moko pe il faut salaka. Eza e msusu na basansima msusu papa bandi bo yo mama leko yo kosuki sa bo sakani bien bo sali bien me papa bandaka na ete papa mobile no mobimba ndenga zana mobile no alela kanika ka mukongo nge moroidi zo salanga moroidi ngwe banda o depuis ka moroidi banda o depuis ka papa
mobali mususu omoni penza boy azot présence kaka mwasi ya pamba eloko telemi wano sentir ke eloko ni etelemi ezala kate papa bo changer ba comportement na bino bo changer pe ba comportement bino esala biso bien motika bimela mela oyebi ke mwasi wana zo ya pano ke zo nzete moko bomeli me soka yete okufiti soka yete okufi le ko zoyeba ke mwasi na nga zo ya prepare kaka ozana omeli no eloko no bien omeli mwa bien no bien osali mwa boy bo fani na bino bo bando sa makam na bino me yo yo ki mwana batazo yo ke zo okozo zo nga soko meleli nga nzete ya olenga biloko papa ko kufa yo moko pole na omuno bwe na kokite na otika botika ba comportement na botika makam na bino na toza la kana ba rythme mususu to me makaboli ngona ba ndenge mususu to me makaba ba bolingo na biso na ba sentiment na biso o nzamba pesi biso moi ça y est mobile na ndenge nini bien bo solo na bino boko surtout ba papa ba benga basi na ba telephone allo oza pango na sana posa aussi bao ti ba benga moi si bongo ti Likambo déjà deuxième fois na lobby. Babé nga moi si bongote. Moi si babé nga ki na téléphone. Allô maman boni santé. Santé zanga bien. Non ça va chéri. Naza na posa to kuta an to solo la. Moi si pa kozwa tant akoya bo kuta ni bino mbali bo solo li. Mais yo zo benga moi si allô. Allô oza pa ngo. Ne naza bo kuta posa aussi be kanga nga makasi fo na ya penja. Naza na posa aussi ba pe makasi fo o ya. Naza na posa. Nga so benga bon na oyana ngati. Benga nga chéri naza na posa présence na ona mona yo na ko koma esikoza na ko sola na yo na ko fa na laisse elle ko la papa nga kamba muta sala ka penza courant ya Phoenix ezala papa kamba na pesio ba mbote na yo makasi na pesio ba mbote no makasi papa kamba esikoza na pesio ba mbote na yo mwa mbali wana te abomanga neleng poso bo lali kaka mulili bo minute courant na Phoenix epeli minute side defect agora muta simbi courant ya side defect agora eza papa kama na pesio ba bizuno ya tro eza nde pema eza nga Nadej Mujinga journaliste ya mboka oyo na pesio ba mbote no papa kama ya ona otali sa ba papa na otali sa pe ba mama me papa le yo komi na pre ya ko sa le ko si ba mwasi na yo ozala ka ndenge nini est-ce que ozala ka propre o soanya ka nzoto na yo moi si mususu kuta koko ya pa mobali ne mobali nkunte koma ye mulai lokola suki ya meshi ya mwasi mobali azata propreté kale so mobali o kontrola kate yo moko mwasi kutu kale so hu kolobati wana bakoma kobenga ngo kale so si l'élastique so munyo kuka non lata kale so te lokala lokwa na Nadej Mujinga boya ne kale so de prikal ponga na linga nga kale so te na lata nga kale so te soko mwenye uzalaka propre na kale sante tika na yo po ezala mwesi msusu banda kangama na kale soa rouge noir achanja kanete yo yebi atende balata kale soa pembete so kale soa pembo sombi bwena seku na enzuluki nukaka mobali no sombi lake mwa kale soa pembe mwa sengla pembe mobali lebo zo kutane na chambo walati wabimi bien yo kutu mobali no kumwa lata ne imono au soutien mobile nos propriétés aux autres soit mobilité mobile le bébé attend ngba pesa ka mama mbongo te zo mbongo oke osomela nga sengle somela nga kaleso moi si mususa eba teke na mbongo nga moko tika na sombela mbai nga mwa kaleso moi ni moi sengle osomba kana ote osala kana ngote mais ce que papa ko lingondene bo lingwe ke sana ndene papa yo pesa ka no moi si mbongo te oyebi no nde bazwa ka charge moi cité okipaka mwa cité mwa si mususu kuta koko ya boy bo bo sala ba bo bo si bana boy otike pe bongo pese ka mwa transport zo mwa transport kende mi bala nko bazana kishasa mi bala nko bazana monda tie oto zo mono na tanga ka kishasa te mi bala nko mi bani mususu omona mwa si bo pesa mwa si 4000 francs 5000 francs me oyebi mwa si wana na tongo ifa lia ifa sala asala makambo asombe lamba sala bo yo pesa ke 4000 francs asombe lamba journée akola ta journée olinga nzoto lokole loko mususu yo soko sibi mwa mwa si anante okokate mais na vie na soko siska na ifo pese 4000 francs 4000 francs a osa na ngoni 2000 francs o 20 dollars soko komi kutu na 20 dollars soko sala ki musala bien ngo futi mwa si 20 dollars
mibali bo changer ba comportement na bino biso basi to lingi bino makase mais bo changer biso pe basi to so changer bino pe mibali bo changer yango na pe si Francine Ngembe bambote na makase sikoza mama Francine Ngembe na pe so bambote ezanga Nadej Mujinga mama popo na eli susu mwana oya botama na mutwashi mwana oyo ayebi makamba ndenge zaraka na pesi bino bambote na bino makasi balandi biso bato bolinga kabiso na pesi pe cameraman na biso mbote na yo makasi na pesi Aisha Lance na pesi yo mbote na yo na pesi ba changer a Phoenix na pesi bino bambote na bino makasi na yepe lisusu na side de feti agora side de feti moko yelengi makasi side de feti ba mariage sara makawa side de feti osoza na voye osara anniversaire ya munene osara makamba bien oya na side de feti agora ezanga na Dej Mujinga mwa selengi mwa so atonda mwa so apesa kabino ba posa bino moko bolanda bino moko bomona ba sentiment boye na kokotika te na Francine Ngembe kitoko makasi na ebisa kibino na nangwa kolia na fourchette na nangwa kolia na maboko mutu azolia na maboko mutu azolia na ba fourchette na nangwa yo kakelengi numero na nga telephone ya mwana plus 243 85 29 04 46 4 na suka plus 243 85 29 04 46 4 na suka na pesi mino bambote na bino batobola na ba bizu ya tro mwa ni nyango azotika la bongo azosala mambo elengi boye lokola Nadej Mujinga na pesi gérant ya gora na pesi ombambote na omakasi vrai dieu ya mboka omobala mwindu kitoko makasi bizu congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo solo là makam wa danger di kitoko Congo Dialogue.